Et ça la tout ça la échange. Nous avons tous suivi la vidéo. La dame a dit que pas juste bango finga même na ba maman na bango ba kufa. Au moins que toi tu penses à quoi? Aujourd'hui ça va se savoir. Donc si j'ai mon sous toi nango babi que maman Jenny a finga ka ba maman ebele na Bruxelles awa. Tu vois dans la vidéo maman pour répondre bisous pour na ba sujet wana. Tu vois dans les sous que pas juste le finga ba mais au finga na ba maman ya ba tu o ba kufa. De tout ça, on va en parler. Et on a cité tous les noms de gens qui ont au Finga trop. Donc on va aussi en parler maman. Il faut aussi combattre Jenny juste impoli parce que déjà au Finga déjà maman Sylvie au Finga parce qu'on a quand même écrit les enjeux qui sont là qui au Finga Libumungombe. Bon moi Libumwana bon na ngina TV wana ezaya mukepla. Ce mutu alobino ke yo maman no akufa. Bango bana bango vivant. Pourquoi ba o melo? Nde ba fini maman no. Bongo aza vivant akufa pe kakati. Wana des problèmes. Oh, boni po. O libumunene. Libumongo pe esa pe munene kakati. Siko nini? C'est-à-dire yo sombi robe na yo na magasin, hein? Le bolanga na prix na yo. Ngana yena luki muninga sala nga copie. Na zi robe wana na lati, maman ne kiso mona ba bezaki le kamarobe. Komi mais nga sona ngina keso mona na mbongo na futi miongo na futi ndako tena ke kosomba ti vite na bango likambe bandaki wana voilà basali ngai na bengi ye mama na zawa mama bengi saza awa pesa ke tonite soka fingi ozaka mama vraiment ayoko sengo bolimbisi okoyoka ye mais yo Jenny papa za papa ye papa na ye Jenny papa na ye ayebani tazala zona Kinshasa kala mingi tena zokita na koyela bino ba image po ngai na zakoli chroniqueur c'est na TV na osala ba image na tubo yeba ye mais tata moboko linde oya zwi kombo na ye ozo sambisa kombo wana ya chati donc tata na ye kombo na yebite mama ne mutayi kombo tata na ye donc aza Ismaël ye yo ya mwasi kombo na ye Jenny po ngana ba ya te ngana otanga kombo na yo ngana banga te so nga kombo no ke yo intervenir fa finga yo po ye ganga oza grand te oza elombe te bazwi pena na terrain batie yo nanga bato bavandi bona terrain batiki biso de ndeko betanga Davine yo saka ni ngobu na kumwesaka ngabo no saloka yo ni bumande za vena nini balo na ngaya ni babe ngoni ko mo pesa ole o box ala ye saka box bumwanga lo saka ngani mi kono ke yo ko la box pona ni bumwana ka ngala ni mwesaka ndi eke ka panzani na mwana we ponzo ni e comme la bala baza 5 na 4 soki 8 on a eu un moment à passer au souffrance. On a mon combien aigri. Aigri, c'est le premier là si sur autant bolika mukioka. Madame, vous accouchez quand? Madame, félicitations. Vous avez combien de bébés? Sikoyo, tango yo za muta modèle ndenge wana. Na peso ka toli hein. Ozana bilakeli mabe. ata oza sirène mai nengo sala ka batki sirène rusila koyoka na lusango te ke avec non akenda epa ya docteur batala mutu puisque mutakola mukaka bwe ata oza sirène mai nengo sala ka batki sirène rusila ata oza sirène mai nengo sala ka batki sirène rusila il faut botanga kombo na ngai bwana devoir ngana otanga bino te po kombo ngo pena eza kombo lokwa ya bandoki moko boy kombo mo lokwa ba mbatasi ala balufwa kenda ba kombo mo so otanga ngo ba koko na bandoki ba quartier ngana to tanga ba kombo pombo ni wa kombo na nga chachi. Elle s'est identifiée dans mes qualifications sans pour autant que je cite son nom. Alors, qui était le c'est ça non? Mais le boumongo pe atena finga qui était comme il y a finga qui parce que le boumongo pe za munene ce qu'on a la salle. Ba to na nyoso pe ba msuso tangi liboswana kombo liboswana to fingana to swana. Donc ce que fait les années ngana vandi ba finga kanga na répondre te do ngoto bo to fingana to zala ki baninga kende koluka mandi ke yepa finginga tatangi kombo na ngaya ke opouver yepa finga ngapi na la vidéo ni na bombi to ko samba ti ya mboka lwa to ko samba to ko yeba koloba n'importe quoi ti ba sele vidéo akufi po za maka mabe yango bazo souhaiter la mort na nini na ngai nazo banga na ngati zo ba lwa nazo se ba kanga kraka bo filmer ngani ba kanginga ba pianga mani ba finga kabino nazo loba oyo nde ba finga ka
munene Si je comprends bien ça yote mutofinga ngai na boy mais ye kaka zui tema lingi bazotinda ye aza mwana bitinda bazotinda ye bande konete bana quartier na bango na kikwiti oyo bakoma batanti nawa bango mutu bafinga ke libu munene basikaka ye akata nsoto akata yo bozozi ani pokata yo za balo ya kopanzana tala buro eya ngana kata te menga pele na ki munene na koma na zaki munene nechi ya yote ngane nechi ya yo kata nzoto te na ko mibu o comprendre na makambo yo kochi yo ndeko nkandengo osisa nga ina yo bio la tinga nzoto ngana pe na latio nga sirène des eaux yo hippopotame des eaux to kutana kinga na ona maiti lobi na minuit na komelo ba message na bina ade na mai nga sirène na côté qui na mai na zo zelo hippopotame oya ozo répondre te allez so moni caméra grimace. Il y a de tout, il y a du poulet, du foune dindon. C'est bon, ma dindon na kuanga mobulut. Elengi au web chez Mamani, na galerie Dixel na numéro 53. Ben kolo bezolia ben indien, ben américain. Donc porte d'entrée Ezan à côté à Zara. Les amoureux de Centras TV Binos Bolinga Cocotte Verkamer. Là nous sommes dans un salon de coiffure, salon de beauté. Donc voilà, tout ça dans un salon de beauté. Nous sommes à Perle-Naï sur la chaussée de Louvain au 159 1210 Saint-Josténode. Maman Jenny Justicia, Oyo, Azana Kombo Mouné, Nakata Belgique, Oyo, Babengi, écoutez Moussou, dame d'honneur de Bruxelles. Donc, les lots, Maman Jenny, parce qu'on a beaucoup entendu parler de Maman Jenny, que Maman Jenny a saliboué, Maman Jenny a saliboué, Maman Jenny a l'bakiboué. Les lots, Nazana Maman Jenny sur place, et sans plus tarder, qui est déjà, abonné à Centras TV, pour aimer, pour partager. Vous partagez partout au monde, nous vous aimons et je sais que vous n'avez pas fait Mingi. N'avez que Mingi Baozi la Maman Jenny. Et sans plus tarder, je vais vous présenter Maman Jenny. Bonjour Maman Jenny. Bonjour Just Destiny, Centras TV. Vraiment, on a platé la vie Suzanne et c'est un moment comme un casse parce que je manque même le mot à dire. Moi de même. Hein? Mais on va découvrir parce que ici il y a une bombe qui est là. Donc voilà. Explosé dans terre bombe. Non, t'es bon maman. Bien. Bon nanda. Nanda très bien. Très bien. Côté qui papa. Papa, aza musikate, aza quelque part. Ah. Ça vous voyez quand papa dans studio. Azali quelque part, il me laisse pas. Et on dit ça là après tout face, il est toujours avec mon mari. Vraiment. Je suis avec lui partout. Vraiment, vous allez toujours ensemble partout. Nous avons tout business class. Vous allez la business class. C'est tonton classique et bien on a maman Lisette. Oui. Maman Jenny, vraiment, Makambo est belé à Bruxelles parce que vous avez sujet aux autres à Bruxelles. Pour nous, on a sujet à Bruxelles, on a bandaba autour. Est-ce que oui, maman Sylvie Mundia Ndab? Papa, maman Ben, on a un belé non. Na yoki ka bukumbu moko bandeng wana eseli nga émission mais bon personnellement je la connais pas. Na yebi était to se fréquenter to kutana esika mo te to kola ni na même ville. Je suis pas son ami en fait, je connais pas. Na yebi était otala ki émission ba c'est là ki oui na tala ki na yoki na bi en tout cas oui c'est nga okamwa penga en tout cas koyeba no ya pasi. OK bon. Avant de voir l'émission, on a un cher téléspectateur, Bolanda, moi, extrait Oyo, Touté, Bolanda, dans l'émission Basala qui pour Maman Jenny parce que nous on est là pour parler de la vérité et pour montrer au public ce qui se passe dans notre communauté, comme suivez les images. Comme moi, Maman Sylvie, donc Sylvie Moudiandambu, je suis la fille de Maman Honorine Koussia, les défunts, Cécile, Pauline, Kebino Nosoboyebi. Le film est dans le premier épisode. Et comme on rappelle la fin, on a une photo dans l'épisode, tu te comme à la fin.
mwana mwasi moko kombo na ye Jenny kombo na ye Eugénie nazo prononcer bien Eugénie chache za tata oyo apesi ye kombo kokoba tata na ye na bita avandi na Bruxelles alias Jenny Justicia olieke amitia Jenny Empoli ya tie Jenny Justicia mama abotinga Honorine ofinga mama na nga ke yo mama na yo akufa yango nozengi ba mama oza kokangama na ba mama leki ola so diza ba mama na yo bakufa ya yo mama okufa te pour ofinga mama no te yo la plus belle na yebite la plus belle na osoki modèle ni ko banda ko manquer bato yo le bumunele lokola bosima bona mutu le bumunele lokola ngombe ngana otangi kombo na yo pona bangi te alors na kolinga po tanga ke Sylvie Mudiandambu umwana mama nkusi ya Honorine na fingi yo ofingi ngana ko ndima maya kala mutele mo ko kota mingi yango za na mai no wana na kausa alors afini kanga moko mama na ngati moi makambo ka bikemkele kaki ili kambo ebomi bango ko discuter kambo ya robe c'est-à-dire yo sombi robe na yo na magasin le bonanga na prix na yo ngana yena luki muninga sala nga copie na zi robe wana na lati mama ne kiso mona babeza kili kambo robe ko bien menga so na ngina kiso mona na mbongo na futi nyongo na futi ndako tena ke ko somba vite na bango likambe bandaki wana voilà basali ngai na bengi ye mama na zawa mama bengi sasa awa pesa ke tolite soka fingi ozaka mama vraiment ayo kosengo bolimbisi okoyoka ye mais yo Jenny papa za papa ye papa na ye Jenny papa na ye ayebani tazala zona Kinshasa kala mingi tena zokita na koyela bino ba image po ngai na zai koli konika tena oleka na TV na osala ba image na tubo yeba ye mais tata moboko linde oyo azwi kombo na ye ozo sambisa kombo wana ya chati donc tata na ye kombo na ye bite mama ne mutayi kombo tata na ye donc aza Ismaël yeyo ya mwasi kombo na ye Jenny po ngana loba yaya te ngana otanga kombo na yo ngana banga te so nga kombo no ke yo intervenir fa finga yo po ye ganga oza ganga te oza elombe te bazwi pena na terrain batie yo nanga bato bavandi bona terrain batiki biso de ekobetanga mais eza na ganki moko balobelaka na mokili moko kaka sa kufaire oyebi biso na Hitler wana ganki kutu akufa ye atika pena biso voilà ye mutu vrai ganki nde ye asa kufa et puis ndenge akufa ndenge wana badescendant na ye balingaka kolakisa elongi te sino baandanger sikoyo ntango yo oza moto ya modele ya ndenge wana na wape soki atoli oza na bilakeli mabe ata oza sirene ya mai ndenge osalaka bato sirene ekosila oyoka nanu sango te ke non akenda epai ya docteur batala motu puisque moto akolamuka kaka boye mbala moko te kaka kofinga bato bon suite à wana nde soki autorité nde nazoloba parce que avant de faire cette émission avant na benga ndeko na ngai ntango oyoki mpe makambo esalaki mpe pasi obitenaza kokita na poto mama te makambo ya maladi nini wana ngai te mpo naza médecin te nini te mais aza juste mpo ntango aza azoloba yebi donc ye ayeba ndenge toza na mboka ka nde naobake toza na mboka loi non natuni boye puisque na poto eza na bato ebele bakomi na badépression. Voilà, j'espère que vous avez la vidéo, vous avez maman Sylvie a aussi la chaîne congolaise. Et ce qui est tout à la bref, tout va résumer. Il y a Makamutu Olanda, tout la Ligambo, il y a Rob. Rob, il crée un problème. Les autres, il y a Rob Ango. Et c'est les Nini, Rob Ango. Ils allaient, est-ce qu'il y a Ango Lati? Bien sûr qu'ils aient Ango, on va les savoir aujourd'hui. Aujourd'hui, ça va se savoir. Donc, si j'ai mon sous toi, Nango, Babi, que maman Jenny a fait maman Ebélé à Bruxelles. Awa. Tu vois dans la vidéo, maman, on va répondre à bisous pour la sujet. Tu vois dans les sous pas juste les films à Batou, mais au film à maman à Batou ou Bakoufa. De tout ça, on va en parler. Tu vois dans Nango. Et on a cité tous les noms de gens qui ont au Finga trop. Donc on va aussi en parler maman Nangaï. Pour notre bande d'abord et les Gambo, il y a émission à Bissot. J'aimerais bien que vous parliez d'abord sur la robe. C'est quoi les problèmes avec la robe? La robe, la fameuse robe, la voici, hein. Robe on a la choyo, il crée un keto, il crée un problème. Si j'ai un moulaï, mais bon, on va se focaliser dans la robe, il faut tout le bien leur robe. Il y a beaucoup de sujets, pas problème, ils aiment. C'est tout un amour comme moi, c'est pas la robe. Donc, il ne peut pas être moulaï, tout aussi, c'est une mission à poéter, bah ça n'a qu'à vous. Déjà, on a se plaindre,
nde naza komilela naye kose justifie tribunal eza te tribunal oyo bango bazolinga baloba memanga tokokende mais oyo eza ke bolingi basalir mutu fo naza na droit ya réponse la fameuse robe au fait eza robe moko otiela nga baimage s'il te plaît omona bastar nde balata yango otia image yango bomona robe wana na ser moko mpe alataki yango ya jaune boye batongelaki ye na mama beata lepika normalement robe wana ezali robe oyo eza ya magasin ya bcbg mutasala yango mais c'est une belle robe yango nalati bomona na telemi une belle robe robe obiso mwasi nyonso soki alati nde bomoni kutu boye nayebi ke bosepeli na yango mpo eza kitoko d'ailleurs so nalongoli yango awa naopesa maa Julienne Kipuna yango aokende yango na Chine asala yango ata 50 ata 100 comme ça bato baya kosombasomba epai na ye po mutu nyonso alisepeli nango bobenga nga boluka nga bozwa robe bozwa yango bon problème ya robe au fait c'est quoi robe oyo nga nasepelaki nango nayaki nango te mais nasepela nango na mariage ya moninga na ngai Mireille Okito moi c'est jour junior Okito abalaki ye Laurette leki ya mama pepe na matonge alataka yango ayaka mariage wana nasepela nde na bino kutu robe très jolie nasepela nango nayibaki kutu image azobaluka bo nayibi ye photo ya robe et comme période mo na ye omona tante na ngai nazoki tante to na olekisa batailleur babi robe il faut à sur place parce que eza robe moko bien travaillé boye na photo tokoka koreproduire yango te heureusement namoni tante na ngai na Londres tante Julie Magna que j'ai sali en passant alataki yango lokwa tante nazaki robe na bengi na bi tante nasepeli na robe alataki yango nabi nasepeli na robe no il faut tindela ngango vraiment naliukaka robe kule tante natindelangi ezalaki monene nazo siko na ajuste yango nabongisi yango natia yango na taille na ngai nakei nango pa tailleur nde ekoma siko ezwanga bo nalataki yango mpe na mariage ya neta la parisien mais nazalaki na muziki moko na otanga nanga komba muziki yango te mama présidente mpe ye mpe azalaka na robe yango mais ya batonga mpe kaka batongela ye mpe kaka ye mpe alulaki modele mpe pa mutu mais robe wana omona baimage bato bastar balata yango je crois Rihanna mpe alataki yango même Michelle Obama mpe alata robe yango ye nango robe teke ya mutu acréé modèle eza robe ya magasin ndenge magasin ezalaka mutu to azala droit osomba bon ntango esili na magasin bito il faut korecopie yango kotongisa yango ndenge kaka ye maa présidente wana atongisaka robe ngai mpe na bigentillet nabenga bigentillet la mwanja esi ya maa présidente robe ino wana rouge ozala nango nasepela naza osepela nango mpo nasengaka mpe yango nabi maa présidente nangi nazwa modèle ya robe naboyaki mais ye mpe azwaki mpa mutu mwa bato aketo oza na eloko yo olingi ozwa ya bato mais yo bato bakozwa eloko te aboyaki aboya opesa nga modele navane nanga ntina yebisi na bi te maa présidente kutu robe yango oyo nasengako modele tata mwasi na biso atindeli nga yango bainvitaki biso nga nazalaki vice présidente na ye azalaki présidente bainvitaki biso na soirée moko na kati te robe yango copie bosalaki wana bozwaki yango epa na ye c'est ça tozwaki mpa na ye te ye mpe azwaki mpa mutu eza robe ya magasin ya bcbg ye atongisaki mpe ndenge kaka bato tu bazotongisa mais oyo bato mosusu aza soka na eloko motema mabe alingi ye azwa ya bato me bato mosusu bazwa ya ye te bato mosusu balata neti ye te ye ifa aleka bato oyo bato bavivaka na esprit ya concurrence na esprit ya ifa aleka kaka bato sikoyo ngai robe mpe nga mpe nayebe na ye te na gentil nga bi maa présidente ko babengisi biso yo oza maa présidente nga visi na yo robe na yo wana nga mpe nazwa nango sikoyo ya vert ya rouge comme ça tokende soir wana tolati ensemble bamona biso mpe nga nabaki na ndenge ya teke oyo nakokani na ye obie nini te nakokani na ngai na ye te ye moto abonga na ye aza na nyonso nga na ngai na te nabayika na sens nde bamusike ezalaka le mosusu vice na présidente yo bolaki ndenge moko nde amongana kamara na ngai emeyando tolataka ndenge moko nde toaki na dame d'honneur avant ma présidente a récupéré poste nae tozaki ngai présidente emeyando vice tolataka bilamba ndenge moko même na ma Julienne Kipuna moko mpe tolataka bilamba ndenge moko mwale mosusu tosomi mama moni bilamba atamboli bo amoni mwa jeni nazwela yo nazwela eme nayebi ye te mwasi yango kutu ozoloba na sikoyo oyo ozotangela komushela kone même pas tu vois déjà qui se mêle bato balingaka se mêle attends que je termine parce que je vais essayer d'être brève likambo ya robe ntango na bala maa président nzoka nde motema ne ebebaki nzoka nde azala moninga na ye moko moninga nde azwaki robe yango akenda kosala yango mpe kopi na Chine ngai mpe nayebi na nga te ye mbala moko bandi kotaki moninga na ye no yo lokola aye kotaki moninga na ye
jour toke soirée nga bai tolata ya la lamba mususu nga pe ka croyant que ndenge na bai ne tolata akolata robe nga pe idete to na moni pa lati yango te. Moi ça m'a rien fait na saki na nga fier la lati robe na nga kitoko na zo denda na nga ta malgré ba tonga ngo po tata moi ça nga pa bi na nga yepa tongi saki yango na London malgré na zo denda na nga na moni mutu imer ne baby aswani sa camarade na ye o akenda Chine wana na ndenge ya mukete a créer lo mo bo aswani sa camarade imer ne baby makasi. Après na bande oyoka pa bato oyo pourquoi ko zo modèle na ye ko zo kate azo loba ebele azo loba azo kotomboka modèle na ye a camarade na ye ka mutayeli ngala lobi camarade na ye te robo batutu baza nango batutu balata kango na yebi te ke camarade aswani sa camarade créer ya problème ngana linga te na biloko na ngo ndire yende mukolo na ba photo bomoni batutu balata ka esalinga pasi batu batunye pourquoi ozokanga makaka ke robe ya Jenny camarade mutaye ote camarade ne obatambola ne matadieni oyo toza kotambola ne ona koma obenga jida nde mutaye bisaki eke mutashini mutaye camarade na shini mutaye lenga na ebite jida soka zoki makambo wapi akende koloba ndengo wana bakoma siko ba yeko kanga maena na jida ekomi problème ko baloba ki basalaki baloba ki basaki na craquer na bengi na bima président esinga na zambwa na kola te loko oyo za nango te robe wana tout le monde a ça. C'est une robe qui coûte cher dans le magasin. Même quand on dit ça coûte cher. C'est vrai. Donc, on a compris qu'on se permettre de faire des choses. Il y a des gens qui parlent de tout. Il y a des gens qui parlent de tout. Il y a des gens qui parlent de tout. On a se permettre de faire des choses. Il y a des gens qui parlent de tout. Il y a des gens qui parlent de tout. Il y a des gens qui parlent de tout. Il y a des gens qui parlent na yoki ka batu ba olo bas comme mutu mo nda tourner qui est vraiment bi mais pourquoi ozo kankaje ote camarade na yo moni place mabe kotaki ngabi na ko vande sika boete so na vandi o pesi mukongo batongi yo ma president nga vice na ko tonga ko kabola ke nyuso tu ozo so isaba oyo balinga kiyote balinga kayote ngai nde mutu na mema yo nga mutu na ptiaki office na moni ki chantage ya boye na okokate ko vivre na batu tiraillement ngaza mutu sans chaud. Na monique na vanda na bato na yo koma ba problème be na longwa na en douce avec beaucoup de respect na lobi na longwe na ngai mama président na kiei oh longwe ndenge nini il faut pas ça ba raison na pas ça ba raison musique me vandi na bible il s'est passé pour ceci cela y compris mambarob o loba na tout le temps que bato balinga ngai te il y a même d'autres sujets beaucoup la temps exacté moi na kota détail te so ga linga longola mutu o lia longola mutu yemo alinga utiliser nga ne bazo utiliser batu mususiko ba ba jara batu hypocrite tu vois quelqu'un azawana alingi asala mutu mabe mais ye aza hypocrite ani ba moni mutu mala fa utiliser batu na sima ndenge bazo utiliser kombo zo tangela nga ba ndoki wana o po ba takenga elle est comme ça parce que moi j'ai vécu avec elle na musique to sala ki 3 ans avant na quitter bango o mo lem so alinga longola mutu o Jenny longola nga o ngana longola ndenge ni o ya na nga zo supporter te po ya ni pale na musique. Mais si il y a nos supporter, yo ma présente l'ongolais. O te yo ka il faut l'ongolais. La vie non. Bon, supporter tes problèmes il y a na privé. Ça n'a rien à voir avec la musique. Yon de président l'ongola. Oh moi la ya na ba yininga. Oh il y a so respecter règlement ya président te ba lingi ba utiliser nga la boya ki kozala utiliser. Na boy nanga so bon bosala batu mabe ngai na bimaka gangi. Ngai nena sala ka bino bota mabu. Kaka bino na mboti nanga benga na ye na musique. Ta una ko pesa mukongo bokeli sukuna Jenny wala ka musana na boy po yango bo bandiki yango bo bandi musana na boy bolukaka mutaya abima bobimisa mutu mabe bobata makame mabe zo utapa na bino moko makamba robi na expliquer yango wana na epte so isa question msongo tuna. Voilà, là c'était l'histoire de la robe. Je pense que Bele Balanda qui histoire de robe et beaucoup de goloka lito yami balé parce que comme il y a lito yimo to yoki lito yami balé. Maintenant là on va voir maintenant qui a raison. On va essayer de comparer tous les deux citations. Ce que tu as mis la question de M. Balé, la question où il y a mon makas parce que ça basé dans la sous-branche et belé. Donc, ceux qui n'avaient que question, il y a mis Balé parce que Nazo, Nakoma qui lit Kambomoko, maman Nabiso Sylvie, Alobaki, Jenny Justicia, la femme complète, Abi Yango Kombo, Yomoko Mipesa. Mais on a dit à l'obiki, il faut au long la complète, parce qu'il faut la Jenny. Justice ya impoli qui complète un ande bumaka bango voilà qui complète wana so ba koma ko yoka te na landa video yoka te na cc kuna limisa na kacho po webi kenga suna bandi na cc kuna ba baza na nini donc qui complète ils ont dérangé
yango sikoyo ifo baluka boto ifo tolongola yango tosala me ngai naza complète ta moto oyo asali aza na kicomple ngai na nango te mpo ngai na libala oyo bazwa atake na mwasi ya libala naza mama ya bana naza na mosala naza na makambo ebele yango na minimum oyo nzambe apie ngai merci na ngai nasenga nzambe yango wana na bisi mon dieu je suis complète ce n'est pas des millions. Si j'ai ma stabilité de vie, oh moi surtout à Sengaza nango, na moi mais c'est bon, ce n'est pas des millions, des stricts minimum. Na on a bi complète, bon on était rangé complète on a nini. Yo oza complétité, ben na lobana on a yé moi si on a complété pour ça bala te ka bala pina la ta voile. Pe ça razoua te zoua ndem te bo mami. Keto na bino za keto na ngate. Voilà, toujours continuer. Là c'était maman Jenny qui parlait. Oui. Balobi qui il faut au Tchakombo à Jenny juste impoli parce que déjà au finga déjà maman Sylvie au fingaye parce que on a quand même écrit les enjeux qui sont là qui au fingaye libumungombe bon libumwana bon monaki na TV wana eza ya plat bon eza injure vous savez quoi il y a des qualifications et des injures hein il y a des choses des déterminations en plus quand on fingaye c'est ngala ayoka ngala bina yo quand on tangi comme on a habité libumuno munene yé moko à se situer au moins ndenge za na classe hein bazui pitoneti biki bachao bache kaye a bache crayon a madame ache na tableau akomi bik crayon kaye mwana batangu madame ache crayon élève robimisa crayon la ki se yango à correspondre crayon na crayon o madame akomi na tableau soki madame alobi kaye mwana relaxa kaye mwana bataka intelligence abala pour baye baka ko identifier loko mutu ye moko s'identifier ngaso na bina ngai moi so na libumunene ba moya lobi zanga s'identifier na ndenge ya qualité ya physique na ye de quoi je me mets bien que au final qui était est-ce que moi j'ai cité son nom non dis-moi seulement il faut peut-être faire le droit de réponse à elle pour demander si moi j'ai cité son nom elle s'est identifiée dans mes qualifications sans pour autant que je cite son nom. Alors qui était c'est ça non? Mais libumongo pe atena finga qui et comme ka neti na finga qui parce que libumuni pesa munene sikonga na sani. Bata mabumuni nyene nyo surtout so ba kotomboka ngaso na dano ba isusu te. Ah ya lobinga pe misu minene nandi misu minene alobi na ana goitre na ngala ngote oki ngodi na ngala ngote po nyoso boko mo luka femme complète ba défaut mama bwana ta bu benda nga bo zuma nga nomoni misu o bo moni goitre na ki ngodi ate mais bino mwana zoomete na vide loin na vide près na mona kaka bassin libumu ballon mwana mona misu na yo ezate mwana mona ki ngodi pe yo ezate po libumu ezipi yango na luka nga pena lukelo ba défaut na benda bendo na zo kokate libumu zo empêcher nga so na bendi zoom mona libumu neno zoom de ça libumu nga libumu siko so na bendi fi de loin libumu susu kaka na zo mona te donc mona ba défaut te ya zana ta ko mona femme complète. Voilà, là l'émission continue et c'est maman Jenny qui parle, moi je fais que poser des questions et c'est l'analyse que je suis en train de faire par rapport à la situation qui se passe ici dans notre ville, la Belgique, à Bruxelles. Bon, et dans tout ça, on dit que oui, c'est bon, donc au fin de mais comme ça part comme ça, c'est-à-dire que c'est comme ça, on a Zaki selon yo, et dans tout ça, je encore ville qui au fin bateau et belé. Bah comment on a fin au fin Tété, maman Tété, au fin tantine Rita, au fin tantine Jetou, au fin maman Marie-Jeanne. Ofinga mama ayao. Ba to na nyoso pele ba misuso tangi liboswana kombo liboswana to fingana to swana. Donc ce que fait les années ngala vandi ba finga kanga na répondre te do ngoto bo to fingana to zala ki baninga to fingana mais mutu pe o asala ki ke to komana bango ba problème. Kaka o bazana esiko jida mutabando yo yebisanga batongi yo balobi boy. Mama Sylvie jida moko azaki na bango wana ngala ke no tanga koma na fula bango fo batanga kombo na nga devoir na pesi bino fo botanga nga ndenge bokiye bobi Jenny justice ya Jenny esenga na wanga na kombo na boko isini so na mibenge Jenny nde na komi koko ube na longo femme complète kombo na ngai boka be ya chachi nde abenga nga te ya Jenny boka ka sincha chachi te olama leki na babenga nga ya Jenny maman na nga benga nga Jenny c'est mon nom bon so na chango Jenny pourquoi il faut boya ko détailler boni bozangi makambo loba
niveau na bino te oh il faut botanga kombo na ngai bwana devoir ngana otanga bino te po kombo ngo pe na eza kombo lokwa ya bandoki moko boy kombo moko lokwa ba mbata siala balufwa kenda bakombo moko soko tenyo ngo ba koko na bandoki ba quartier ngana otanga bakombo pombo ni kombo na nga chachi ezo swa esa pasi kombo eza na kan kombo eza na avenue kombo eza na bateau kombo eza na histoire kombo eza na lokumu ezo sala pasi bokomo luka bino bolobi ke kombo wana ya papa na ngati boyebi adresse ya papa mais olobi on ebi kombo papa nete boyela nga kombo ya papa na bino mtu boyebi est-ce que oyebi ke mamango esilika wana te kasi babi épisode e continuer ngana ye na deuxième épisode po bino mtu bobandi to continuer na troisième épisode continue et ils ont dit que ce problème va aller jusqu'à la justice parce qu'il paraît il y a une loi qui vient de sortir le bi loi est en avril na yo kaki en avril la loi 15 000 €. Ah kende ko luka mandi ke ye pa fingi ngati atangi kombo na nga ya ke opouver ye pa finga ngapi na vidéo ne na bombi to ko sambachi ya mboka loi to ko samba to ko yeba ko loba nani mutu zo yuma mutati one ya ki mitomani na obina landi vidéo moi moso na yo mona kaza mito o mo ba mito ce sont les gens qui croient à leur mensonge azo kosa aye abando bisa kwa asa ki munene moko boy na munene na ye moko na ki munene ya orgueil ezanga tina ngai na osala émission na français na ba journaliste ngai lo ebimi lo ezaka no banda kala cybercriminalité ça existe depuis longtemps. Ce n'est pas qu'au mois d'avril. En avril, on a un confinement. Le plus important qu'on avait, il y a coronavirus. Pour qu'il y ait une loi de cybercriminalité pour y aller, c'est là qui est vidéo qui a koufi. N'importe quoi. Tu vas faire les vidéos à koufi, par exemple, comme ma belle, on va souhaiter la mort. Nanyini nangai. Nazo banga nanga tozo ba loi nazo se ba kanga kraka bo filmer ngandi ba kanginga ba pianga man. So ba pianga man ke bino bo gagner. Problème est je vais signer dans le foot à bino 1 euro par mois, je vais expliquer mes capacités, mes moyens d'existence. Nous avons 15 000 attends, nous avons 15 000. On dit, on a un moment de crédit. On dit, pas plus de 10 €. Là, tu as 1 euro, j'ai encore sous la 10. Pas plus de 10 € par mois. Après combien d'années? Ce qu'on a foot à bino. Foot à bino, hein? Maman Jenny, donc, ce qui n'arrive pas à résumé, c'est-à-dire qu'il y a à propos où maman a vu ça. Izela no ba kombo tangelinga na mama muso ana babi na finga ye wana. Na finga mama wana te na kata récupérer ka plaque mbai na ngaki na voiture. Wana pe suko finga. Ba bo suko pourquoi il faut batanga? Bo sangisa batu na batu. Na sina bosa na vie to beba là déjà ça fait suki ba 7 ans to lo banate ba 8 bozo ke no kundola. Ye moi mo sa tangi binemi nenga na yebi bango te mais na yebi kana binemi po mutu ba publier que kufita ngo yenemi no muta publier. Les ambaï no ya quoi moi je de quoi je me mets. Mais bon attends hein. Au moins il faut qu'il y ait une importance. T'as niveau importance. Il y a femme complète. Donc bozo que no looker la nga batu. Bo sa la likopa. Donc ngamo bo kokate il faut bo sangan. Bois combien? Bois combien? Maman Jenny, donc l'histoire ça continue encore on a nous baxé les sous Suzara qui au fin à bangote mais nous avons et ça la rechange. Nous avons tous suivi la vidéo. Et la dame a dit que pas juste bango finga mais finga même na ba maman na bango ba kufa. Est-ce que au Monique na propos ya lobby wana toi tu penses à quoi? T'es ma réponse est bien non quand tu te aussi poser question. Au Monique on dit qu'il veut noyer son chien la crise de rage. À quoi au moins mutania kota likambo hein. Natanga jamais kombone. Azoluka natanga azoluka yeba na kombo nanga pour que femme complète atanga o kala ko na ko tanga kombo no te o tanga yangai. Nala otango te mekeleka tribunal impressionniste mytho na idio na finga mama na e pourquoi omoni muto azao luka porte d'entrée azao luka porte ngai na tikela ki ye audio ye moi so na yebi ete mena yoka ki azako luka ngai azako benga partout azo benga bengi camarade na ngai emeyando boye bisa tambola na avion boye bisa ye soki na zui na bengi ye nga lobi nga na avion te soki ozwinga sikoyo na problème noni oh finga libumu ngabi yoki nga na tangi kombona oh kasinga na libumu nene ngai nyesi ya batu nga bonga na yebike batu nga na zoza ba problème ba na nyesi na izerte nga na yebi na ngate nga pe na yebi na ngate ke ya nyesi bonga na yoki batu ba isinga ki azali mwana quartier na kikwiti bazaki quartier moko ya tanti na bango nde azaki camarade ya ba tanti wana ayo kolata ki famille
nga nayebi te ke bafamille nakotangi ye moko asidentifie kani napesi histoire akaye sikoyo nafingeni ye moko amifingi libumu ne mpo ye moko ntongo nga nalobi ka libumu ye moko amimoni onga libumu na nga ye moko asidentifie na bapropos na nga sikoyo yanga nini atindela nga maloba o natambolaka na avion natambola soki azwi ngai yango nabenge ngai na avion te adresse na ngai so olingi napesa so te oyebi yango batantu bayebi nayebi so place oyo te lelo na afatigue nauti mosala oyoka nake matonge boye nazosala bakursi na nga bayebisi bamoni nga azeli nga lalongwa bandi obenga ya bato boyebise na okende obundise mpo nga lakima nga akokima bitumba te epuis ya ndenge wana te wana eza bagrimase bamito aosala bagrimase bamito mani wana na akuna te mais nafingi ai mama na ye te natikelaki message par rapport ya baje bazosala ngai mpo bazoluka bapousse ngai na erreur bapousse ngai na erreur mpo basala ngai mabe mais je suis pas bête omoni na message okoyoka micro ekokoma awa oyoka place nini oyo ngai nakoki kofinga mama mutu yoka nde ezali okota makambo na yo na toti bozokamusanga yo libumu wana nano munene wana lokola ngombe nana basikaka mona bango mokoti kasi vipe libumu yango baninga bakataka sylvie mpe batonga waka na kawili bazotonga oyo yana leki bazoseka nakutu nayebaki yo te yo nayebi yo te nga nayebi ezai okota na loyenge te napesi ezai raison ndenge alingaka bango te napesi raison bango bandobomeloka bamabala ko bayaka kala ndako bayaka na ndako bozalaka kaka bafamille bahypocrite bana bao babombi na nsima te bino nde bambekala bango te bino bato bamama bakufa ena tochi kutu mama bango nde basekaka aza koatraverse lo makasi nasi baseka epepa nao mpo eza ndenge na bango ta mosusu batonga epepa nao alati elamba bo baseke elamba alati yo nde ozalaka épargne yo mwasi ezai moto apamba nde bafingaka ezai oyebi yango te nde bafingaka ye mobali moko minable toyebi te so akende kolokotela tozwi mopapa bala na opesa balance mpa bato moko ya bango bana wapi bango babombi ya bango te bino bambeka mpo bino bamama baya te bozokomprendre te bokotaka makambo tokende bongo tokende ozwa avoka sivinga mpe naa na avoka makasi kutu nasalaka na kofuta soki nakombo kofuta te nazwi crédit totala soki nga na kokota boloko a tokokende bongo notaliege lo te wana kutu alobi lo te lolaya bino pongi dosie na eza mosusu wana bagrimasi mambo po apamba ezanga ntina ntango naa na bavideo ni na biloko nyonso baretima tuyesu kutibomana bino esokasi yebosangani esa bino desordre pamba bokoka te ngaka na ye aloba verité natikelaki message ya chi pourquoi aosemisa ya nayebi ke camarade ya baya marie claire ngai oza nyesa baya marie claire oza nyesi na bango te boleka kaka bambeka nde bino bato bamama bakufa nga mama nga viva bino bato bamama bakufa bokomi kosomba bamama kosomba makambo bato bosomba batizaka bino bozalaka mpe esprit te bozalaka mpe esprit eloni ya mabe nalobia nazoloba na ye ke tika kokota makambo bazoutilize bino bafingaka bino nazoloba oyo nde bafingaka ye libumu munene si je comprends bien yo te muto fingaka ngai na mais ye kaka zwi tema lingi bazotinda ye aza mwana bitinda bazotinda ye bandeko nete bana quartier na bango na kikwiti oyo bakoma batanti nawa bango mutu bafingaka libumu munene basekaka ye ngai na oloba ne basekaka libumu na o ye azotindelaka bamaloba nga bane kutu longola makambo oyoki nde na oloba ne boyoki place na fingi mama na ye nga bipo bino mama kufa batize bana bango moko pourquoi bazotize bino na kombo musu na tangi wana o wana pe mama na ye bafingaka ye bon et qu'est-ce que ça a à voir avec moi ok na vidéo ofinga ba mama po a madoué loko aza mito moni mitomani po a madoué public ba mona nga mabe na fingi mama ni place moti en plus ce mutu alobi no ke yo mama no akufa bango bana bango vivant pourquoi ba o melo nde bafingi mama no bongo aza vivant akufa pe kakati wana nde problème oh boni po libumu nene libumu pe eza pe munene kaka siko olingi nini ona okende no bonini po ba mama leki yango so yo za esclave na ba so muto kino sukuleka ba bandako o bazotinda ye o bazokokwa ko affronter ngate po ba mikolo po na lelisaki de ya mukolo moko na bango alelaki mukolo moko alelaki penja leli omoni mukolo soki mwana muke alelisi atikaka bitumba noki te mukolo telema soni ba mona ye nanga bazoutiliser mama libumu ngasiko na sani lokola yo bimi gangi yo okomi osela nga ba émission aussi pe courage nga la tanga kombono na obango te na yo répondre ça veut dire que je pas peur de toi mais na ko tango te na fulote comment ma bébon et kokani na tchatch pour n'importe quoi bon c'est que à hauteur de l'homme on a fou là donc il y a une association qui est créée je m'en fous asangi ça que ça RTBF asala ngo asala tout ils vont se mélanger je m'en fous
Oh, ozo comprendre ko lo ba kutongo belete na o répondre ya pour na yo ebiango. Sala no sala maman mythomane. Il faut qu'on m'appelle à souka pour impressionniste là moi je suis pas du genre à être impressionné facilement comme ça. Oza mythomanie na l'association pour la oh ba fingi yo kaka yo moko créer likambo zo luka ko kota wo koti siko ngala o kasinga yo. Ah. Oh, nzoto ni omona nzoto. Omoni posa ko kwea. Omona nzoto justice. Omoni kingodia. Oh, mon soda mtamema na poto. Il fallait attaque général soda. Bon yo ebite que soda za général za pe soda. Zoba, oza zoba pendo maele. To ebite que général eza la maréchal, eza na la pe soda. Omoni debino bo ba esclave nanga, bo ba esclave. Bifo bolandela nga kabo. Soda memanga na pongo yo mobala memanga na poste opesa AVC. Po pe batu ba bengi nga za batali ba pesa nga pe vi na o makasi. Ok, no le bon mobile akenda mobile ake prison abocho ebi vi nanga te bazo expliquer to yebani te oyebi ngate ozo lo ba makambo yebite nga mobile nanga ça fait 18 ans depuis bima prison zonga sous prison te moi na ala oyo lobi na botaki mobile mobile na prison za agini poto ça to calculer ka ça na agini ya opesa age moi na pour moi ça fait 18 ans depuis mobile nanga bima prison bon lenga ko lo ba via bato on ka acharnement boza ko s'acharner sur ngai boni boyi banga guys boni boyi banga qui femme complète boni boyi humilier vous voulez me tirer vers le bas je vous laisserai pas passer j'ai un bouclier moi nini ka ba esclave na ngai o lukai ki ngodi yo moni ki ngodi ya femme complète oui na kondi akata nsoto akata yo bo zo zani pokata yo za balo ya ko panzana tala buro e ya ngana kata te menga pele na ki munene na koma na zaki munene ne chi ya yote ngane chi ya lo kata nzoto te na ko miboma ya ona monyo koma aigri o koma sensible so ba bi ka mutali munene monika yo po ngai munene na je me tue je me suicide munene ona yaki na ka ya bien bo so na kati o maladi so ki ba ke longole goitre yo moni goitre ça oh ceux qui va longolier ako kufa bongo siko nzoto bozo ba na kataki na kufite po yango pesa opération siko potango na kufi oza la contradiction na ba propos soit cohérente dans tes propos muto azotinda olo ba makamu il faut pesa o makamu bien tanga la ka ezo taya ko tanga vinanga ozo taya ko tanga vinanga yi zo taya ko yeba justice eleki ya changa te acharnement we mona pera boza na haineuse jaloux de justice ya bino bongo la femme complète madame Ngimbi obésité non langa nazana nazo le ba numéro ya ba chirurgien oh là là attends peu réseau pesate nazo le ba numéro ba chirurgien ya bien na peso yanga ou bien maman leki na bino mo pa kata maman leki ko defano za yepe akata nzoto akata ako peso pe numéro ba nini to lio tika la aigri boy o ya nga la suki sa yo nga yo boni ko ngakuna ba di masiji na nga banga to kende o moni de ko lo bio suka te to kende oh yo sala nga pe na osala soki yo gagner na ondima défaite mais il y a qui mythomanité on comprend na makambo yo kochi yo ndo ko kaningo aussi ça nga ina yo lo bio la tinga nzoto nga na pe na la tio nga sirène des eaux yo hippopotame des eaux to kutana kinga na ona maiti lobi na minuit na komelo ba message na bina ade na mai nga sirène na koteki da na mai na zo zelo hippopotame oya ozo répondre te allez so moni caméra grimace oza lâche signe lâcheté oyo ki mutana na matonge oye na yento bunda po ba pekisa biso mytho. Voilà, là c'était Maman Jenny qui parlait à propos de cette situation avec Maman Sylvie. Nous avons autant avec Maman Sylvie parce que nous c'est oui, yo ko tanga nga ko tanga ete na fula e muno na nga etanga ko monete pona yebi ete. On parle. Nga na yebi ba elodi li passa ba kamana nga na tamula na bango tozala to beba na to bongisaka ba emeyando to beba na ndenge na biso ba wana so abimeli wapi abimela lidusu nini yaza na lidusu ko bimela ta ko kanga lidusu ko va boucher les trous et la palle la taille chaque fois ça dit tu senti que Maman Jenny a na mambobeli oloba Maman Jenny tu as presque na fin ya émission na biso et moi je demande qu'on va te laisser la parole toi-même qui va rester au plateau pour parler ce que tu as envie de parler tu vas te débrouiller donne-moi le temps de finir et par tout finir je salue tous mes abonnés et pas oublier à Rotterdam avec Tati Bouchiri. Et je salue aussi Alain Makambu
et je salue James Toto, Joël Toto, et je salue Papa Ngimbi. Papa Ngimbi, n'a pas qu'il a place aux alliés, aux autres la biso, n'a pas qu'il a aboué, car la mine était ngana roluka, pour ngana au péto, na masolo, il y a qu'au solo là. Et je salue aussi tous nos abonnés qui sont aussi Centras TV et mes collègues aussi qui travaillent avec moi ensemble. Et là, je passe la parole avec chez Maman Jenny. Maman Jenny, na comme na souka émission na biso, je pense qu'il y a aussi que la yo parole moko ya souka oyo oyi koloba na téléspectateur au parole na biso na nito mena au préféré aux ala ya au téléma. Ah, na téléma. Voilà quoi. Donc ben na bon ça non il amba robe on dia makam. Ma Gillienne Kipuna na tindeli na message robe na lati nazo sala ngo émission. Soki na longo liango na oya otikelo ngo mama soko ke Chine yo mutoki na Chine sala ngo ata 100. Mutu to aza ngo bezo teka siaka na ngo na bakulea nyonso nga na osomba susu ya rouge na ya jaune na mauve na ningi na zango ta 4 poko bango eza vraiment kitoko. Donc sala ngo na kopeso pe mama recopier ngo reproduire ngo sala ta conteneur ba robe nga na kopeso ngo na motema boboto soki ba dame d'honneur nyonso tout pe ba osepela kolata ngo robe ezali waza yango besoin ça commande pas ma Gillienne a recel la yango tango ke Chine comme ça biso tout aux ana on peut ça robe kitoko tokola ta on ba mariage ba ndinga absolument ba bala wani aika message na transmettre na ma Gillienne qui puna maman présidente ya les dames d'honneur de Bruxelles. Bon pona ye mwana mwasi yango na linga ki suna loba po alobi ke biso toza bana ya Kamumbele bongo Kamumbele eza Kinshasa te. Pour votre information, que ne soit pas renseigner bien. Biso tout n'est pas boto botama na limité na venue de la révolution numéro 1274 na 3e rue. Papa la biso sommet maman biso lopam na Kamombele. Et ça problème. Et ça pas ba tchatchu kunape. Et un problème. Oh aya lobi maman biso aza sans papier. Mais à lobi na CPI ka po abia bengisa maman là-bas. Au moins, donc, femme complète à ça, moutou et salaka. Tant que l'objet n'a liboma moutou et salaka, j'ai des objectifs au bino, n'a caractère, je suis une femme de caractère, beaucoup kangote. Au moins, des beaux sangane, pour beaucoup kangate. Pour n'a caractère, maca, citron, il faut bien un liboma, n'a la faiblesse, et puis n'a pas utilisé un gâté, n'a longwa musique, n'a pas jalousie à ma présidente, ma présidente. Yom tozo tinda, et pour yo tinda kakak. Ngana longwa pona boya otinda ngana amwa bitinda no te bana bitinda no zo tinda wana na yebisa ko ma president na makamuno ya malamu te so na lobi oza mosa libala na lingi ko humilier ote ponga pe na mosa libala ya makamu susu na lingi ko bebisa te ce n'est pas mon style ya ko bebisa mabala batu mais yo yebi makambo ngala mona yo ya salite na si oyebi ngo pe na tindelo ode na SMS ba makambo bêtise yo salaka olingi na bimisango. Oh yo zo tinda batu mbolaka ngai otindaki batu babenga ngai na téléphone babenga ngai anonyme bafinga ngai na j'ai le droit de répondre alors boya côté bolinga bo likes bo salir nga bo bimsa nga mutu mabe parce que ba yebi Jenny azala boy mais je suis très honnête comment na justice yana oh yo mama buluku c'est qu'on a répondre yo ozala goitre misu minene oui na misu minene ba lula nga la misu makasi mobali na nga linganga makasi ngo monite e so bino mobali akabona moi après zonga na moi si yo benga en prison donc to kabona pito zonga na balinga pe na alias kingo roba pembe yo so latam na ibina nga pe yo tele mso lata po na lo bakala makambu envoie ki boye o na omona na ibi vino te so po bala te pas si quieto obalate po ba ebisinga yo ozaka linga mbongo mingi te mon ngambongo mingi osaka la likemba 2000 euros siaka 2000 euros par mois et oza mbongo 2000 euros na ba salaire na biso ona mbongo siko 2000 euros ngo otushaka oliaka likemba 38000 oliaka 38000 euros et belé 38000 euros yo mtobina na nini yo ndaboyo osoma ba mapango ebele la Kinshasa osoma ba mapango ebele bien ngana na mama nga za vivante ni na lobaki ya mabe. Oh, ben sa maman na omoni femme complète mutu sala ben sa maman na poto pembeni po maman na ngai soki moi malade mkembala moko hôpital to yebi ke liwa pe ezali akokufa po amuta éternel te mais elle est encore là elle est vivante je suis fière encore de voir ma maman yo ndum to fini maman na ngai sans papier mais nga na fini maman na ote nga na lobika ke maman na akufa tika ba zo utiliser po ani ba utiliser ba na bango yemba ba fini ba maman ba kufa zo mito mais maman na ngai ta sans papier ça fait 10 ans depuis la ben sa maman na ngai za na poto. Mais maman nangai alala jamais asa clochard te alala maman nanga komone madame Tchachi
mère de 9 enfants nakola na papa na mama kaka papa wana bolobaka oyo yanga te kaka ye wana mutu na botama na kombo wana na botama na résidence Tchachi. Allez-y savoir alors boluka boyeba qu'est-ce qui s'est passé alors justice ya botami na kati ya famille Tchachi et soit kabino kombo kitoko boy ngaki otanga kombo bandoki bakombo balufwa kombo mo kokana noka batasi ala bakombo mo lokola balufwa kanda natanga ngote natanga yo te eza na obango te mpo na répondre me na kotango te monoko nange kotangaka kombo na yo te mpo na yebi yo te mpe nalingi mpe makambo na yo te yo bundabundaka nde ozobunda s'acharner sur moi bokende susu tour ozala ata na kaye moi tour ozo baiso vi na nga obike na ala makambo mabe makasi ebele oyo oyebi te sikoyo lokola yo ozoluka nakoka kotindela yango te mpo osala yango émission nali makambo mabe mpenza soki bolobi aya nde mosu na dindi na sia mabele banalité ozoyona acharnement mpo na kaka moningano mwasi alobi na oke oza na mama na yo aza te bautilize oyo to ye azofingi bamama osala bagrima ngai na so association aboni bagrimasi boye ekoti te olobi obandi na oyo osukisanga nazozela olobaki soki arépondre na ye lisu na répondre yaka lisu mai ngai nalingi kaka bakanganga bapianga manda 15 000 euros oyo ozoluka oza sujet te mundele yango azoba so batie okufaki moto wana tieki fa aza ya raison mpo yo vraiment il fallait kaka pe parce que nga so neti yo bonanzelaka su na mokili te libumu bakataka basalaka tai bayaka kosamba te bakendaka nde mpa badocteur bagrèce ozokolongola balobi nango obendaka grèce bato oyo kaka oyo babengi nga ndenge yo olobi wala bato nga mpe naa na bato bino bokoma ntango ozosala likelemba 2000 euros ozosala likelemba na oyo ya 2000 euros wana ozozwa 38 000 euros olalaka na ndako te osalaka misala 5 komo kozwa stress wana eyesaka monene stress ebotaka grèce omoni stress eyesaka monene mosala ozoluka mbongo mais ozolata te bato balobi ke mutu moko mobali moko ozali na lobi okotaka baseconde mais banini ozomona ozolata te ozala mbongo parce que ozala mbongo nga nango te olingi suna pio combien na pio nini yo liaka otushaka 38 000 euros alikelemba soki osalaka nongo nini nayebi te soki olingi nga na pio osu combien ozolukelanga nini mama nga naa na problème na baoyo naa na bango problème oyo toza na bango tozokende bamama ya poudre nga na problème ba maman ba pakolaka poudre oyo ba luka ba problème nga na pesika devoir maman nyoso mkolo wa poudre oza problème nanga ava ayala devant nga ya luka bakam alongola poudre asukola elongi nga pe na sukola elongi devoir na pesa bo accomplir na ntembo bandi ko ba ko brûler bitapi nde yo bito kende ba série continue mais il faut quand même tout ça la série yo bien nga devoir na répondre na répondre bongo kuna siko poudre devoir na pesa mkoni pe ba longola poudre ponga pena mona bilongi na bango vrai face na bopino bomoni nga misu minene bo créer nga goitre na lango te bo créer nga kingondigoni na lango te nga pena ningi na mona bino pena na vrai face bilongi na bino bolongola ba poudre ba mama bolongola ba poudre total ba couleur à peau o posa nzoto na ekoya nga nzoto na ekoya te yango na vanda bomoni makolo na nga bozo créer bozo imaginer mabe bozo elang mais yo na moni okata libumukala te faut kata devoir na pesio so katite ni boma pour boye pas pardon olobaki lisusu eloko mosusu eloko oyo olobaki ke nga na yo tokokutana kaka soki tokutani ngai soki ndenge akondi wana nde bayebisi bino moto akokonda azaka makasi te kutu bato makasi omona peti na nga te mwana na nga di edingwe te asie akonda fionuka magabuna na bakisi nayebi komba aza maître oke na munene no yo okoka mbango nga ya souple obi nga ya sotaka lokola balo pum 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 mona nga la nene na bina te na brité na bitum na danse yo okoka bongo yo soko okcheka ka pum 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 la vile yo soko ngo buna bumwesaka nga saloka yo ni bumwande za vena nini balo na nga ya ni ba bien on comment on fait ça le on boxe là ça qui a boxe vous moi ngalo ça ngani mi kono ko yo la boxe pour na libu mwana ngala libu ça ndi ete ka
panzani namoni yango eponzo ekomi lokola bana baza 5 na kati soki 8 wana yo mpe omona mpasi osufaka yango wana namoni okomi aigri c'est le premier voyage là siso otamboli kaka moke oka madame vous accouchez quand madame félicitations vous avez combien de bébés madame ce sont des jumeaux nasi okutana na baquestion na mikolo nyonso soko olingi okotaka magasin boka ici on n'a pas de grande taille madame okoti internet boye papa otaille soki na xl yo fo ba 8xl soki 10xl ya rate ale babi okomaka seconde numéro 18 ans nous mokolo okomaka ka suna okota magasin po olobi lisusu ngai namoni bato basali video bazosala délire na bango nga atala bavideo te nga babetela nga natala te soko kasi atala bino nde botalaka nga bolukaka bakingodingodi bolukaka bagoitre bolukaka bamisu na nga minene bolukaka tai jisakomi nango bolukaka baposa kokweya nga natalaka bino te parce que naza na temps na bino te bino boya baesclave na nga fo botalaka nga nalakisi naa na bamakambo na nga mosusu bozomélange nga bafingi ngai babinga ngwanju babinga nalataka te nasombaka te nasombaka originalité nga nalakisi biloko na nga sikoyo ikeli lien otalaki yango te otalaka mutu alakisi ka nalakisi bino biloko originalité nalakisi bino ki nasombaka nalataka neti leo nalati diane foro nalakisaki wana diane foro kingandi na okokuta otanga komona ngo te po biloko ni bohumilie nga j'ai le droit de me défendre. Pourquoi ceux-là me se défendre comme un problème? Moi, je me défends. C'est ma façon de me défendre, que ce soit dans les réseaux sociaux ou bien verbalement, alors pourquoi il faut que je juge? Yo, maman procureur, maman juge, justice à yo. Naza kozela yo, au moins, nous allons avec gentillesse, avec sourire, avec souplesse. Tala yo, que tu pas souffler, le ban est bobet, non. Pardon. Nous devons souffler quand nous répondre. Bon, dans 6 ans, pour la zone de tamine, pour la répondre, c'est la émission au Lobaki, oh ça, sous, non, c'est la PJ, non, c'est la convocation à police, non, c'est la tout quoi. Il y a un problème, tu n'as pas un côté, ça sert à l'obara. Au moins, assassin, nous t'avons qui nous a coupé lobby. Nous t'avons coupé à bâtir, nous t'avons pas au maé, nous t'avons demandé à que lobby n'a aussi ça, nous t'avons. Yo comment prévenir, vous pouvez s'en ma cambouti. Vous prévenir pourquoi? Un mytho. Ça là, yo, ça là. Fais-le. Je t'en prie. Na pesi morte na madame d'honneur nyonso na bandi na maman présidente na biso moko maman Julienne Kipuna na pesi mbote na mon cher mari. O apesa Jenny Justice a bag. O alatisa Jenny Justice a robe a pembe. O yo pesa ba sebele keto. O ya komisa Jenny Justice la femme complète. Yé moko les grands japonais Bitungi Mbimbesie, les barons ya Bruxelles, les grands japonais, les fondés, na pesi pe batu nyonso tu ba ninga na nyonso tu ba teme bele na pesi Christian Doche Mbote, bof na ngai bidais les japonais na katia Hollande na pesi Mbote e Hirohito empéré na linga ko mi bof na ngana na pesi obe Mbote bele bona katia po ba japonais bo ape bele bon na suki na ndamwa la mususu bino tu ba star leta bani na pi ba Mbote merci beaucoup na avec Claudie Lelo je lis le beau-frère nanga bambote belé siko na koti na famille nanga na pesi maman nanga maman moi ça libala madame Tchachi maman bota Eugénie Tchachi na wanga na kombo nanga te boye ko publier ngo na kombo pe visa no zuwa na bino mama comme na ça no passe maman bota Eugénie Tchachi na ndoi ya maman ya papa ya maman nanga comme ne Eugénie bandengo ba ko lukela ngai ndoi na ye voilà quoi donc na pesi maman na ngambote o penda bolimo boyebi ki na bengi sa ye na poto et ça na ka fier na ye na vanda kana zakana ye maman na ngai makam na biso famille etali bino te o finga ye maman na ye na finga maman na ngate me na stili kela ye maman na ngai droit na nga so na moni lo se na sengi o publier te nga na histoire maman na bino te na yebika akufa na memeli ya ko pengambo po ba pia ke conseil ki akufa siko bon maman bino kwa pa akufa que son âme repose en paix koninga ko salir mémoire à maman na oté yo mon tongo salir en c'est pas moi respecte la mémoire de ta maman. Ne me mêle pas dans l'histoire de décès là-bas, moi je suis pas au courant comment elle est morte, je la connais même pas, je l'ai jamais vue. Alors ne mélange pas les choses, arrête ta mythomanie. Voilà.
na pesi mbote na baleki na ngai nyonso bachachi tout boza ebele mais onaka na bango awa beya chachi sincha chachi olama chachi bambote ebele na pesi mbote na baninga na ngai nyonso emeyando elodi lipasa bachantal malanga na pesi mbote na batu eboza tellement ebele excusez moi on a tangi te bakolege na ngai ya mosala na pesi mbote na mwana na ngai Sarmis Ngimbi na Paris na pesi mbote na belle sœur na ngai Laetitia Kibondo yo moko yebi maître DV mwana maître DV Ngumba na pesi pe mbote na die dingwele champion yo ebika die mikolo na oya suko simba kisi po bakane na bitumba na zwinda mupando ndamu na pa maître DV na sangisi pona boma kaka bato ngo peka to sila die makidi ba ngana o samedi na oya ozwa kisi na maître DV na ozwa kisi dimanche na o sangisa ba kisi na bino bonga mo sirène loko ba bina sirène de zona koma soupe na kitoko suko ba sirène ba kitoko ba hippopotame ba kitoko te. Bon, qu'est-ce qu'il faut dire encore? Na pesimbote na business class VIP place ba yambara biso place makambo ya la siège na biso tonton Placide et bio tonton Placide ya maman Lisette na pesimino ba mbote BJL Kaouzi na pesimbote na pesi ka be mbote pe na muto aza peme na Central TV o permettre que to ya pa na lelo Central TV ne makambo jusqu'à azape un papa d'honneur na kata ba dame d'honneur na pesimbote na bino nyonso tu bato na tangi kombote epesa kieto te eswate eza mabete bino nyonso tu na lingaka bino mingi bo limbisanga alembenza l'état yo ebika mon frère yo défendanga toujours mo petsa ko ba câble botika edi botika to moi tu me connais mon frère je t'aime beaucoup vraiment ba mbote belé na batu oyo na tangi te je suis désolé na pesi bala na ba mbote belé na mwana nga Joachim azana 2 mètres boxeur bon bikambo ezate roloba mingi te ba nyonyo surtout bambote belé. Merci beaucoup. Voilà, là c'était vraiment la fin de l'émission. Togoum na suka émission na biso vous allez connecter, vous allez brancher dans la Central TV et balubi qui ba épisode les continuer comme ça tu continuer pera ba épisode ngo maman Jenny ozana elo comme souci au baksa kasi donc na bande ko bakisa na lobby briseuse de ménage pour na yoka ki susu ba nazo zo ka ba dossier na ye mama buluku luku yo oyebi ke oboma libala ya batu musala na oya ko sala ka butu la ka nda kuto la ozala moi au servir papa na nda ko ezate okoma ko servir ba collègue na musala osila na ba ko na musala ti ba collègue ba mabala na bango ekufa yo oza parfait te pour ya ko juger bato mais ko ja ko juger ngati komo na nga justice ya naza juste na lingi te oya ko sangisela nga makambo na kimito na yo ko potanga bujoba eza be pa na yo moko yebiti bojoba ya pa no camarade na nga te je ne suis pas ton ami. Je te connais pas, je ne suis pas ton ami. Je répète ça encore 3 fois. Je ne suis pas ton ami. Je ne suis pas ton ami et je ne suis pas ton ami. Je ne le serai jamais et je ne te connais pas. Yo fota nga yo esclave. Fota la ba vidéo nga. Esclave. Kombo no yango na esclave. Merci maman beaucoup dona tikili no. Donc ça se passe très bien et le réseau Scotché Bisso ils a vraiment rabulé, c'est trop bon. Elle me rappelle la main de ma mère. Donc j'aime bien manger ici quoi. Nazana soso otumba, nazana makayabu, nazana légumes verts, nazana mbinzo, nazana ngai, nazali na mbika, nazana tilapia, makayabu oya pilipili. Ah wanezo longo la kuiti. Il y a de tout, il y a du poulet. Du fune dindon. C'est bon, ma dindon na kuanga mobulut. Elengi au web chez Mamani, na galerie Dixel na numéro 53. Ben Colombie, indien, américain, donc tu vas venir le battre. Porte d'entrée est à côté à Zara. Au quitte la escalier juste na coin, kolia kitoko komela kitoko. Nazo servir na ndenga kosakana te. Donc azo ici ba mabala nyonso ekufa po ba ybi kolamba te. Bazo ya kaka awa na 5 € pamba ole otondi. Ah, na trouvé une vraie solution. Ouais, voilà, il y a la bouffe et tout ça, c'est trop bon. Na komaka à 10h30, na fongoli porte na ngai na 11h, na silisaka ça dépend ba client donc 21h na kangi na kei.